Coucou, salut, ici c'est MJ. Alors je vous demande de vous abonner sur la chaîne YouTube de Miguel Niema, Solo la vérité. Beau s'abonner, beau s'abonner, beau s'abonner. Kunani bape sarabasangwa bien, ya kimia, pour na artiste nabino et puis pour nangai. Donc voilà, je vous embrasse. Allez vous abonner à la chaîne Solo la vérité de Miguel Niema. C'est mon pote, allez le suivre, donnez-lui la force et surtout passez une bonne journée et n'hésitez pas à vous abonner, à aller regarder sa chaîne YouTube. Je compte sur vous, bonne journée. Miguel Niema, pas de Luanda mais de Paris. Alors ici pour Miguel Niema, suivez tous la page Solo la vérité. On est ensemble. Aujourd'hui, soyons fiers. Fallait pour pas décrocher devant tous. Alors pourquoi vous continuez toujours le même discours? Aigle, aigle, aigle. Oh oh. apeselo masone poke baloba nazalaka alure maibiga chumbu nabetaka forme bato bayebi amede bakora bana yebaki lisolo yango gari coupere jimeshapa jeune premier moto na masanga bakutani elongo mabandi nde kopenda liwa na mosolo ekosalanga mpasi na motema Maréchal Rive Kono mwana moto yeye bamvota batika liloba Rive Kono matuka bandako bambongo ekotikala ekiteni na yo yokokende nango na lilita bakebue proclamation à Londres, Kinshasa na Baza. Oh, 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 oh. La bika sumo na la kakitoko. Il fallait l'eau. Le kiamba moto. J'aime les sache. La samatomo. Na la kakitoko. Les amours. Internaute, bonjour bana monde entier, bonjour na bankana banoko to balela indusa o bana na biso senet moment bana Suisse nazo le labino mabe na roya bi katsuma ba roya na roya nini bana Suisse bozo benga mike ya Suisse bazo batu bazo bangisa bata poto bi kuna li papu blakite ke bazela nan zelo liba ekota pona pape na blanger wana rozonga pe mais ke batana zongi fali azaka fwandu na OK Canada nazo le labino de mabe bana Suisse. Comme d'habitude, il y a des banane depuis Bangola. Il y a une idéologie, il y a une opportunité. Il y a un poteau, il y a un poteau grâce à Bigantsum, il y a un conseil. Moi, je soutiens la vêche de Gidiba. Et puis, il y a un poteau, Alexandre Maréchal, Rive Kono. Grand prêtre, Kolo idéologie, c'est la race montée Bemanoka. Maréchal Rive Kono. Sous un album, il y a bientôt là, vous comprenez, vous avez la bilamba, mais voilà, tu as bilamba. Vous avez la mais il faut la bilamba. Et la messe sera japonais. Au Maréchal Asangisara, il y a un discours, il y a un télémino Dolce Gabbana, il y a un Bamio Yoji. Maréchal Rive Kono, Aza on a pas na Paris précisément, dans studio mon néné, oh ba grand pote Fali ba sala la musique, ba studio ba papa ouais ba sala la musique, ba studio maître Gims ba enregistrer na mboko ba daju. Yango pesa la ma musique. Après tout le côté studio, ils ont vite fait tomber bino indus à 5 minutes ou 10 minutes. Et pas venanga Aris Andiris venanga Andiris aza parmi ba Brazzaville o ba linga idéologie na nenga mikili
aza parmi Brazzaville bagara boule alinga boule et puis bimisi makamna nenga paré ba salon de coiffure eza maison d'habillement ya Andy Iris oza mali boso to za deuxième fois na awa ba ya maranga bien fait na Andy Iris na zongi boye na kozonga moi 500 € na poche euro raté Andy Iris mutu ya mbongo ba salon de coiffure afin sa idéologie na raisonner fait na que ton homme repose un peu fait bigantsumbu comment on est rana fait le petit comme ça a m'aider capot raban mokili mabele toyaka mabele tozonga mabele que ton âme repose un peu grand pote peut ça juste tozo continuer tout ça braza sonité na poto azandra na ba entreprise à part maison d'habillement na si ba mikolo wa bomona salon de coiffure bomona ba entreprise mususu aza parmi ba vieux auto na poste na bango na poto po ba congolais tozo chômer ti siko ngana na sala kayute o musala bango na poto na sala ngote po ani ba vena biso ebele na communauté mbo ekenda na bilamba ba sala ba entreprise te mais Andy Iris Maréchal Rive Kono basana ba entreprise baza parmi bato to na poste na bango na société pour ba congolais bazo chômer ba congolais balala ka libanda na mboko na poto bokanisa te soka ye poto mundela ko personne ndako ke olala so ima sole baby mundela ko kitsa yo na valise olala na gare donc Andy Iris félicitations à tous ça pour la communauté congolaise en général biso le bino to la famille Brazza ngamune ya Congo to za famille na bagara boule na bana mindele bodo ba bien zonga bien s'il te plaît na bana mindele na utai Grenoble mboka ba noble Debra de Grenoble chef coutumier mukonzi ya Grenoble ana ba Nike na misi yo doja bana mindele quoi bozo comprendre biso bino été na rolata to côte sur plan été ça dit bien to utai Grenoble mboka ba noble dona nani Daddy Yoshi merci pour tout comme soutien Daddy Yoshi na Grenoble boyamba nga bien bo pesinga ba plan bozo soutenir pe indusa na ninga musika na robosa na te Julie Kabo kits complet Eva Tumba na Vex, grand prêtre à Zamoko na Vex, Eva Tumba. Faline Siala na Congo Central t'appartient. Faline Siala, merci pour tout. Pour le soutien, Abed Achour, grand prêtre Abed Achour. Merci. Banoro, s'il vous plaît. Tobeta Hindou, ça vite, fais-moi 15 minutes. Boroya na bino. Boroya, oza na ngotiche, to côté ma bichonne sur la cima. Tout le monde en est ça, la bichonne, soukana bien. Maître Chameau. 450 tolo na biso maître Chameau mto yebika na ebité na bagara bula tout na bien na nenga bien donc ozomona Indusa ça continue te bisa bino makambo ki toko maréchal yoyo n'est pas yebo to ça ni maman papier mbongo na ngantswaka chaque fin contrat donc maréchal Rive Kono boni kitoko okopusa na wa esalinga plaisir na moni petit na nga oyo azana mbanga ya mystique ikutu donc ya makati ya masolo nde toloba biso totambulaka na bato ba trophée nga pe na king toyebiti dekima kuta lokola pe kaka king fali do a ekomamba ya ba king vous comprenez alors on a ba na yo ki osala nga bien oya oye contrat na biso peso signaler le loba temba ali do bomoni pecho mikolo bomona kaka on paye bakar pour y a comme t'as contrat si quoi donc voilà donc y a traité à na ba vendre donc chose on a l'art ça sert à rien merci donc voilà mais et comme si biso avant to banda to moni délégation pena ya bata suisse eza awa bon to moni bato bazé belé il faut préciser biso ba mboka mona biso ba parisien baza to yebate mais to bi to ba Brazzavillois o baza représenter et pas moko na bango poto pas Andy Iris poto dans la maison Andy Iris business Arindis businessman habilleur concert Andy Iris très fort. Et puis, Simano, c'est bien tout boutique à Suisse. Biso tout outil Suisse parce que moni masola ndou le tambolaka na ba staff ndenge yo moyebi o kolimi na milia miziki. Donc ça li bien pour poser question pour na grand prêtre à Lyon. Donc grand prêtre à Lyon. Vous faites donc so mon rappel à Lyon ça n'est pas na pas naé. Donc même king na yo ya pas naé. Donc bango tout so ba ke Lyon ba ko ma pas naé. Donc soko ke Lyon faut ko ma pas naé. Donc ndenga na kenaki Lyon na zonga jimpira pour na mona ki était. Mona ki était voilà. Vous comprendre. Donc yé bango tout na ba beta ka fort mais na ba nduliste et tout soko yé na temple na Lyon. Mutal boso ko bâtissa pour ma ramener kende ezaye. Do soko bengi pirio tunier toi il na grand prêtre bo fait na ba noter yemta mabso yemta ba nduliste tout ba. Wana skoye président nanga ya staff ya Lyon pour l'album. Bon, Andy Iris c'est bon édié. Alors oyo Juliano, aza petit frère Masala ngai. Tant na bandaka ndule ba premier mouvement na beta, do grand frère na ami Eliano. Grand chanteur yem tagi chef orchestre na so en costard l'époque na Luanda,
oza petit frère wana Luanda doit dire rappeler lisango mais ya lobaki so akoti trop azo risquer à finavie ne côté champ abaki atidine chance à maman do am ta business siko yepe vandwa oh ba immeuble vanda na Luanda oh aya mama batambo yepe ba immeuble ba couleur ba fondé wona bon oh bigatsu yekuto na monte na parler ah est-ce que tu as beaucoup dit à ba caméra on a grand prêtre kuto yo moye bien oh baba tout ba salike masona masali ke presse vanda koto kuna na voilà moi te ba maman ba na kanto atia te dire nzo reza na tire bokoto au grand maître Chamou full option pour ba maître bazaki belé ya oyo aka bombe bibende ako sabatu na wana pe biso pe to betala bango ba ka ba influencer mais on est ya pro ya ki pro et puis c'est moi swag pour ngana vanda na Suisse doye a représentera biso na Suisse a représenter en Europe na France na Suisse donc aza champion ka te ya boy do auti Congo aye mais aza adopté na ba grand champion na mikili do bunda ba combat potoneti ba yuri wana vous comprendre do aza professionnel do yango nga fona tambola kana ye a meilleur na barando te po yura na barando bene ba congolais ba ya koza na barando te ya bunda ba combat pot do yeso tumboli bo saliring nga mona après muto alinya tumboli na nga après na charinga vetona TV na organiser na nga iso muto alingi na yenga na tiena nga na tiena nga caché ya zane prêt yo na confiance kuma na ye oh danze ala kuma Tyson Nukutu tala rapport na lobi bien oh alingi ne ring nga na tiena nga la pour nga na mutu na toucha partout production makamutu donc c'est sengi production akoma pe na kotia na do ya banga ne pe mutu te polo osalinga bien boyene abi botambola l'aise pour na Paris ba mettre bundara moi trop mais yo tout monde na botambola azana ba rankinité te ya bundara ba combat ya pro do yeso tumboli to salinde ring toki na ba te ça sert à rien do soko tumboli to kende to sali ring so eza na Bercy so eza to sali public yo tchelar non je na tchelar na ngaje to teki batike do so mutanya obunena baba ça sert à rien wana ya ne biso pour nga pe na betaka petit ko na taille hauteur biso to ba premier bateau ba mettre moi le entraîneur na ba année 70 bobota minanouti vous comprendre pour force mutu ko jija on a boité technique de yana bike so ba komba baba la vome kutu ba na bango biso meka mais au pena ya pro to zuye to ke na ring to chembongo so mutu ana gagné so ya gagné c'est bon ba sponsor pe baye merci ya on a tambola na ndeko bo papa bo o siko jenga Samuel donc première jeune Lutumba Simaro Emba do Lutumba Simaro Emba ka ba vie mais première fois Emba jeune na musique ya OK c'est mon titre on zagini Samuel Jenga sama titre ka kombo non Samuel Jenga ndombo pitu mutabetango so keka na ba na biographie ya Lutumba na YouTube obetika Samuel Jenga omona nzembo bayemba ndombo pitu so ya za petit frère nanga yala nanga te o ala nanga mususu ye alandi o ala nanga o ala nanga pe susu maître champion taekwondo 8e dan en Allemagne yesko yo aza garde ko Angela Merkel aïdia voilà ozomona bosiko yo yenda landa maître omonia donc Jenga Samuel c'est bon donc na ba staff na bango voilà donc na ba biso tout outil suisse sauf grand prêtre à outil voilà et ça les biso souka na plaisir bana monde entier ba otala yo album nous a yumo producteur si je ne me trompe pas oui mais yumo producteur ozo mise ba là pour studio na ozawana et pas R nango séance ya ba 700 balles oza sûr pe mbongo ozo tumbe kozonga mais bien sûr nga ça ma ba sentimentaire déjà on a des objectifs non 3 objectifs premier objectif ba outo nommé ngai King de Kimakuta donc Kimakuta ali un des grands villages et gardant nanou ba secret traditionnel depuis Bokoko tant mundela yaki a touché ba place musu a touché quitté de ce qu'on a tiqué les seuls descendants on a pour représenter royaume wana ya on va comprendre que ba comprendre maman a comme King de Kimakuta vous comprendre de wana ya premier objectif parce que faut na qui ba introniser ngai trône ya roi vous comprenez on moni affiche ya album na lati déjà trône wana mais na okende ba introniser nga bo ya binotu to kita Luanda wana premier objectif deuxième objectif est album oyo nde na cause yo eza nango kaka déjà album c'était kami parce que nga na yaka ko sala mamba ba aventure te na sali ba texte ko sala ki ba sepela tala déjà tant on a déplacé la picture yo batimba mono so balia wa ana kati ya mikilo ko sasu mututé surtout mamba fort okosa grand prêtre Bonani okosa grand prêtre lokwa Jenga Samuel Ndeni okosa grand prêtre lokwa Bigandeli ba die masu donc awa fo ozala muto ba na respect na yo fo ala muto ba na respect na pour ba déplacer on a biké côté wana donc pepele na misela ka rapona bike et c'est zongi déjà oteki banzembo pe te mabanga déjà ou mbongo saison mais to mona na mona ko na Instagram na ba réseaux sociaux na yo na ndiko vient biso King Kester ouais joli mubiala ouais
Je ne sais pas si c'est featuring. Bazana Luciana, donc deux dissidents qui ont à la musique, on a chanté Esaïe, na Luciana de Mingongo. Simande n'a eu dissident à Wingé, à Ouera, Petit Mbetenge, na Michel Baz. Et puis après, n'a eu Ikono dans le collé. Pour mon ingénieur, on a la musique. Donc, son azo betandu le langage sonorité ou anezala. Donc, hymne national, il y a vive la musique. Sur le collé, il y a vive. Donc, le collé fait ça. Le bateau, la musique n'a été comme wapi. Nous, le logo monté comme les réseaux sociaux. Bon, nazo kendeka na ba système ya lelo. Donc, naza déjà le logo ngam na producteur, chance naza nango, naza déjà na contrat na distributeur. Sony Music. Donc, neza boso kaka nzemba boso ebimi koti na système ya iTunes. Donc, bato comme déjà ko na téléchargement ngo yebi. Na ko beta betango denzemo ebimi na tindiki denzemo tango 10 wane kokoka et bimi na support album après na teki. Mais yo to ebi oza parmi ba musiciens o ali boso ba yembeli forme. Lelo o to bité monde développeur est-ce que oyembara bilamba na kati to masola bolingo pe ko tamo ba reproche ba conseil ba jeune congolais belé ba sambrier ba musu ba ko yiba ba kuluna to ba arrêter lelo même na politique d'imiter so goyemba pour conseiller ba politicien na biso ba regretter belé na Congo. Est-ce que oyembela ka forme to ko tsepi ba poser question mais poser 10 titres na 10 titres on a deux cas comme à forme. Moko eza à forme parce que biga tsumo akola na bilamba ko fa bilamba donc ya onzembu na iso mama bilamba na kate ko sa lano nzemba bolingo te simba nango te donc omoni nzembu na ye ezali réplique ya nzembu na sala na avait beaucoup mais ce que nzembu ne zoma promotion makasité et on a bandila on a combo la biga tsumo deuxième nzembu eza ordre mondial de la religion qui tend justement na la question na yo pourquoi titre on a parce que na lingina remettre ba tout état d'esprit à forme petit omoni forme hein eza ndenge omona na ba TV na te ba so na ba bilamba ba biso bunda ba guerre froide so na bino guerre froide forme yo Dubaï ezate, Chine ezate. Donc faut y en a Paris au koto pays. So za na l'arte au pays peut former té. Biso ba guerre to beta ngona. Donc so na bina o ba guerre wana, talaka ngana bundi déjà guerre froide. Parce que ba guerre o ya ba guerre mike. Vous comprenez? On a une pesa idéologie. To loba ki bien, voita no sika kolala oyeba. Batu ba voiture sika kolala et monanité. To lobi bien travailler, prenez de la peine batu, bali go travailler té. Parce que conseil ni il fallait to pesa pour batu ba comprendre. Ebité on a ba ki na nzembo yo et na lingi ko na fongola moi muke parenthèse, il y a ndenge va comprendre qui idéologie a formé. Forme sa grande idéologie. Jésus a bétakalin. Jésus de Nazareth a bétaka lino de pepito. Vous comprenez? Butala ba to ba Jésus ba bétabalin. Ce que yo zo ba formé là. Totalement ne mutaka. Batu nem bazora idéologie forme be po batu oyo bazara ba faux disciple ba yo kotama ba religion ba BBC. Et alors ko za chrétien koti ba peso ba règle. Yo zo respecté. Oza musulman koti ba peso ba règle o respecté. Religion qui tende pesa na ba règle nango. Ngesala nga passe na mona ba réseaux sociaux. Oui, bo BBC batu ba voyou ou boy. To BBC na. Petit lokola biga bibidani. Petit abeta forme danse. OK na ngola sali maman na centre commercial ba discothèque na kati ba restaurant bani. Est-ce que baby? Ngamo au grand prêtre. Na bandi forme na âge à 20 ans na 79 na katia miki. Léon a un grand entrepreneur na zo employé 25 personnes. Est-ce que na baby? Mais raconter ba jeune super baby. To lo baka tebi mbongi. Bato ba balandi idéologie forme na ninga bien mais boza mukie par rapport à bato ba baby. To sono na ki sasa na minute na bato mususu donc aroma ko yiba pour la ta bien même na miki là mutu fa yiba mutu fa akuma kolanda mwasi na sima pas sombelamba. Mais ça va idéologie oh. Na lo bano lo mo otanga bible. Na bible bon voilà, na bible ba obi boye. Ba o ba okota ba ozamuke o ba okota te ba ozala ebele. Donc idéologie tout ya monde bat ba resra ba la ramuke bat ba ishura ba zalaka ebele. Donc ya on a bino ke tokoki ko en vouloir bato ba baby te pour musu ba baby na ba onka mama forme te pour na limiter mutu po beba ka eza po somba eblambo baby musu ba baby ko zaka ba gestion na ya vie na e privé et baby si mais lokola ba na ko lata ba kamati mama bilamba ba associer na kati. Vous comprendre mutu beba ba ndenge ebele. Vous comprenez? Alors, on a lobby que biso ba to bongi pour tout faire partir ba élite. Oyo idéologie o tambla on a boule na yo. Ya on a ucho lo bana ok tant to yemba banze mbona to zo ba ke voita no sika ko la oyeba grand prêtre Stervos Niakos année 87 à Kitakin. Talara kama na mikila Kitakin te à Kitikin. Et lo kalbo sa boule ni. Grand immeuble malheureusement ku facilité. Ozomona ba idéologie. Ça la paix solo. Oh mais ça solo. Mais na sita on botama ngite nangalema yeza mona ngalema te kinera bangote tango ka koko ngalema do kinwa no mona tango belge azo ya azo signer mikanda na koko ba Niakos po bazwa kin do mombele ya kinwati vous comprenez do yebino iso Niakos ah bon à comprendre on a raison tuna donc Niakos Stervos papa na e koko mombele
Kisasa ni omona territoire wana koko ne mtaki maire donc Stanley tangwaye poazo akini faut a traiter na koko ya ngalo yango mona yemba koko ngaliema solola kana Stanley ozona nga donc aza prince nyako sa prince no mona wana mais le quoi biso to zo na biso valeur ba critique na biso te yango bimaka le quoi muta normal mais lisoni na betelo nde oyo lobi ya likamba forme tant nyako sa zo mais la forme premier voyage na kata kina komi na kini le quoi biso ala ki balé laisse rouler ya danser après na mopanzi Porsche Grand Star mais na batu tout fini na batu ma forme poto kota na ba titre monsieur ba single na batu tout ba yembela forme ngana za na rafa na tika papa wemba bo azo yembela forme mazo conseiller botika ko yiba boloko kuna mutu ko beba botika ozola ta mais faut kan ça rappelle ça kolala kolata ya ngolo momi pe ya ngolo car pe ya ngolo exactement mais na ebité ba innovation ni nyoya nango ba innovation na nango eza d'abord un na ligne na valoriser culture na Afrique na banzembo na osala parce que justement tous en ba couturier bela ba africain ba ko créer emploi si ko biso moko to aloko to dévaloriser ka bango to emeli ba Japon ngala za muto ya mbona embe ba Yoshi Yamamoto mais lelo Yoshi akoma multimillionnaire afunguli bloko par tout à la petit na biso belé ba trésor ngando ba koma wela king ya Yoshi bazo bebisa ba mbongo osakana te vous comprenez mais to pesa ki idéologie même bala moko esali tapage alors na yo boulenga bi pourquoi ça topé ça va idéologie et ça va tapage na ba Japon ba Italie ba France to ko pesa te ya bandeko na biso talaka muto wa andirismo place au sco topé exemple pilcé obi combien de ba bandeko so ba sala et belé a ko former pe ba couturier mususu ya on na monter pe justement association ya ba saper na mwana ya Vienne Yarkos Jani on comprend tout on est faire partie à poto valoriser ba couturier na pseudo ya idéologie na ye nango ya like na ko faire comprendre ba que photo valoriser na ba na biso avant bisoto valoriser batu mususu voilà to ya parce que na 8 titres banzema bolingo pe za mama kitanga mata banzema bolingo donc na bandina nous na ba tortiro mibali ba sali mingi basi parce que banda to na mikili na remarquer ba divorce c'est salami ya trop na mekaki ko sala neti na kota pe masolo na ba association ba mami bele na tambola ina zuba ide ba bike bino ba sala biso mabe bona ebi biso bana mbali ba caractère ni to kana ngopeta msusu coïncidera na ba cité lelo mingi to komi na ba balabala ba mère ba tchatcha biso libanda donc ba mère ba pesa nga ba plainte na bango et l'oni ni sala ke ba bimisa biso donc yango na sali réponse na nzembo wana en même temps na yembeli pe mibali ope balelaki po association mibali pe comment ba binanga be yo lingo yemela bango me biso pe ba miso to ba innocent ba bengana biso to salire donc eza lokola na sali plainte ya basi réponse à mibali donc il y a deux titres différents na oyemba na nous plainte ya basi pour respect na ba maman après na ko sala réponse ya mibali wane ya deuxième titre après na koti na befe ya société ndingi bana bazobe bana ba poto to boti bana bela bana ngosikoyo même na ba Congo to comprendre était est-ce que ali manque il y a encadrement le fait que ba divorce et bela bana ba ko en équilibrité na MBP pour na kutena pe na ba jeune bena ba qu'est-ce qui fait que boz en équilibrité ba petit bela bazo se suicider awa makambo e bela do wana pe na MBF wana bon après ainsi de suite na MBLP mabele planète parce que na MBLP le mona bosana na MBLP planète parce que ngana sala cour écologie dona respecter la planète mais réchauffement climatique est touché à tout dona sali moi nzembo mo pona meka ko expliquer ba to ba règle ni ba ko respecter pour to battre la terre parce que terre et ali planète onzamba sa ipona biso to wana mupepe to zana bilo ebele zo sa ke to vivre mais so ke na ba planète lokwa ba Mars tout mupepe date bilo ebele zate to wana moi chance to zana moi globe moko nzamba pesa biso mais biso moko to zo détruire ngo nzembo mo pesa na kati pona mais collaboration yo na ndiko na yo Andy Iris ya za Brazzaville ya ngambo yo za Congolais ki Kinshasa collaboration wana et puis bon collaboration na opposé que ça bomoni Congo ya Brazza Congo ya Kinshasa na Angola to na biso ka mutu moko so zongi na histoire kala do royaume na biso la royaume Congo mais ba mindele no mpaki ba kabulu setene teni yango mona to ala kana ba makambo ikokani omoni ya do collaboration ya plus to ba en Afrique to za ba na royaume Congo collaboration au départ ebandi wana et puis deuxième collaboration ali kende na lobi lokwa idéologie ali ya kotombola bandeko na biso ba culture africain lokola na respect na ye na soma pe bilamba mingi pa na ye ça même kutola mambu ya ba bilamba ozomona ya ba ko boka africain ya omona ya ki rapidement pa ineto kutana avant na ine sala yindu sala ngana sili voilà voilà c'est biso bien Andy Iris invité so yo mto lobato batnom ba loba na pesta yo pour question za biso réponse za bino c'est Caché qui va parler. D'avoir autorisé, s'il vous plaît, sur vous. Doni. Ça va. Non, excusez-moi, Migenemba. Il s'appelle José Morino de Vova. Nicolo Bobenga, il a Spiritu, Mote Zaliao, Kruguzu. Andy Iris, c'est ça, une marque, tu as un combo de Andy Iris, mais est-ce que vous savez la marque de Bino? Combo Andy Iris, ouais, Migenima. On dirait que c'est la marque. Mais ce que j'ai ému, c'est l'histoire et la vie.
tu sens que c'est des gens à respecter. Normalement, dans l'Afrique, les abattus, il faut qu'on valorise. Comme Bisson a continué africain, on ne connaît pas la valeur de tout un chacun, ça nous a fait très mal. A Bandi, expliquez-moi l'histoire Ndambo, il y a forme, parce que Bisson, toi, tu as 2000, tu as rapporté à 2000, mais via Bandi, ma solo kala. Tu as bête même ma solo à forme. Respect chez le vieux, je te respecte beaucoup. Voilà. Vraiment, on est là. On a une simple bouche autorisée, on dit Iris. Et que vieux pas à Moutakala. Et ce que j'ai aimé aussi chez le vieux, à dessinateur, colobe imprimé. Et que ce vieux-là, il accepte. Parce que forme ndenga lobby, bah vieux bah yeba forme en guanzute, bah yeba forme normale. Est-ce que vous comprenez? Mais c'est comme Mikolo comme il forme en guanzu. Mais quand ce vieux-là accepte monsieur Ondiris, c'est que j'ai beaucoup de respect en lui, ici connaît. Donc on va développer ça tant que comme na kati. Voilà. Et ça c'est bien message pour na bana ngambo ba otala ba Brazzaville et puis ngana ba Xelo Romoro Andiri ça a trop menacé pour Brazzaville, pourquoi? Andiri ça a menacé pour na Brazzaville parce que ici Brazzaville ndé bele balinga iti. Voilà. Ça la vérité. Bon, na lo bango vérité eza bato ba banana simana ye. Alakisa bango. Ah, on a ba preuve. Naza na ba preuve bele. Na roloba. Andiri ça la nani na Brazzaville ba bilamba. Bon, na banda. Na ndenga mabete. C'est la vérité. Bon, Migenima, vous soulevez parce que n'a pas décortiqué. Migenima, rien que la franchise n'a pas décortiqué chaque maison par rapport à Nandiris. Pourquoi? D'abord d'un, il faut faire un courage à Koloba parce que quand je vois un vieux, ça c'est on appelle un ancien d'Issaïou. On va bien avoir respect pour ces vieux-là. Lorsqu'il accepte Ondiris, c'est qu'il y a quelque chose. Les athées blagues, on a aïe pour na libangate ou aïe pour na yemelate, andimié parce que le vieux là on a acheté quand il n'y avait pas le Ngwanzo. Bon maintenant quand je me mets à décortiquer les autres là, na Brazzaville, passe. Donc on a Paris, nous à Paris précisément, on a Panama. Andiris, on confirme Andiris. On va confirmer. Monsieur se passe par au boy en a loba, ba boy ba retour. Mais ngai na moto. Une fois avec action, la bouche autorisée. Et donc on a le non Migenyema. Si na lobina panza bango, au seka. Voilà. Est-ce que vous comprenez? Bon sang. Na ibisibino bomoni banoko ya ofilmer botunyo so, munyo so monani na ibité to komi na suka ya Indusa po ba parcours ça. Grand poterie qui d'être yambe plusieurs fois. Les Brazzaville qui se respectent. Grand noko soin. Bon, et là, on a le magasin Zali, Boya, Bosomba, problème exacté. Donc, on dit Iris à Polélé. Toutes les communautés africaines, européennes, il n'y a pas de souci, il est là. Donc, il n'y a pas de souci. Boya, on a autre. Mais Andiris, c'est ça, un projet, une marque, une chose, c'est des bateaux. Pour la été, c'est l'eau et ouais, vraiment, na sepeli à trop, namoni toute la famille, Baouti Suisse, namoni Didier Massoudi, Mande Fapembe, namoni Samuel Azawana, Rive Kono, namoni tout, Batutoawa, grand maître Bazakuna. Délégation suisse. Délégation suisse tout baye, na sepeli à trop. Vraiment, Bavi gère Bangwana Bazakuna, Babigansumo Bazali, Force Italie Azawana. Mais vraiment, où yazali vraiment famille parce que yé mutakuti singana mutumuneno. Vieux yonaye bien kalana mwana muke na poto mais lelo tokutani. Vraiment ils senga trop. Vraiment moté mezana mwana mobali yo. Vraiment na sepeli à trop. Mais à délai on a zo sepeli na yé entourage na yé tout ya Suisse. Bazana moté maman ka pembe. Mais vraiment ils ont force. Dans la balongue suisse pour bien soutenir ngai et spécial pour nanga et puis ça les loter chaque fois baya kaka. Il y a un appel de il faut na sala pe staff nanga na koke na ngola pour na vieux na bibansomo. Na staff nanga après na koke de pe suisse c'est comme ce deuxième ville nanga. Merci. Vraiment mais na c'est là. Vraiment na c'est là trop big yobé et là que c'est pas signe encore mais Togo sanité vraiment motumoko antika biso ezali moko babenga parcours mais son âme repose parfait normalement pour la parfait comme on l'a parcours famille tous à la ndenge via l'idéologie tout soutenir ba grand couture mi pe bazali ba koya quand surtout sa grande émission check voilà ça biso bien Jésus Maé triple option full option Jésus Maé donc mutunanga merci
on a tout ça pour la mission, tout le monde souka, on fait ça bateau, ça continue à dans la première partie. On met sous studio, on met live, quand les à la main, on fait ça bateau vite fait, on va soutenir yo, voilà. Ok, alors Nazotinda grand mot de na Achamovoto, les grands prêtres, l'homme qui parle, l'homme qui démonte tout. Naebi qui est grand mission à Luanda, mais malheureusement va confirmer quand Yokuna les 7 Rosanabiso a aménagé déjà avant sa studio. Pesa Mama Yolando Azarana Ombote, petit Nanga Claude Nkanu, Nakatia Luanda, grand producteur, directeur à Kuka, Salama Solo, Oyomo sponsor, Ayom Tosa sponsoring Yandoulé. Tala na royal équipe à battre pelé donc bango fois ça va bien na bango hôtel na ba dollar quoi donc voilà pour l'instant na tiniga démoté on a un pays très important après na katia studio on ça la rappel des faits ya ba tunyo so ba na katia liste mais so vous allez dédicace faire dédicace ça beaucoup na famille bana moi si mère big en tout ba dédicace auto culture d'émission. En tout cas merci à toi Miguel Bikaka biso ko ninga ko beza ka société avec tout promettre que toujours travailler quand on monter ma plus béni andi sauto bawa donc le ko andi to su kaka wate Miguel bi mo le centre commercial na Mboka na sabe na besoin ko doser machin ba magasin na na photo andi peut-être sur la ko proposer magasin pe na ngola placer na ngabe na zo dame pas zo dame donc on a tout ça dame en tout cas merci à toi na tout maman Nicole pour la Lyon c'est tout ngo ya bagi biso monter ma fait mon frère à Lyon. Après, ça vient de en tout cas, merci à toi à Hiroshima, à Lyon. Merci à toi à Taïwan, merci à toi à staff qui m'a fait à Lyon. En tout cas, Rex, vous avez vu ça en main. Je vous ai dit 40 dans le studio. Et tu vas regarder pour la studio pour la DG. Donc, les 9 studios sont vidés. On va te replier. Après, tu vas me après. Merci à toi, Miguel. Et là, on te sait que c'est la Voilà. Les grands prêtres Djenga Samuel, Atene Bino ba grand beauté, Nakata Luanda, Bose la Kalaté, atterrissage, toujours atterri Nakata Luanda. Bible Nzoko Yango, Bible Nzoko, les grands prêtres. Moi, la maman Yango, et maman Marcel, et puis la petite gros bisous à ma chérie de mon cœur, Eva de mon cœur, Balosa Kono Yango, Junior, toujours à Kalaté, Docteur Claude, Yom Tossi Masolo Kalaté, toujours Masolo qui est au carré. Donc il t'appelle il y a A380 pendant Luanda et déconfiné pendant Cameroun. Pendant Luanda, pendant Kini, pendant Congo Brazzaville, la paix bino ba Gambot. Kalaté les King de Makuta, les Barcha de Rivière qu'on a zokita. Et ma Marcel et Oyango bino tout. Voilà. Merci na roi Bilamba Angola, batunyo sur Angola, musique de Pessi Nombote. Donc on est ensemble dans la première partie, deuxième partie studio. Nous ensemble les Bona Mabia, la Beni Mabia, la jeune entrepreneur. Donc na bagara boule tu sais bino douve moeni kanko kankonde batunanga donc na tika batika ngaite na bela ko to moni Eva Tumbana Vex to moni susu mutunanga Falintiala Congo central t'appartient Falintiala mutunanga merci ta banoko tout baza connecté branché en internet pour moi voilà na indusa donc to komi na shuka bo partager comme d'habitude on est ensemble.